Oyaki ofina telefone, ocomprendre. Ah non, nazo faki na gérer makambo moko boye. Obeta ba jeu. Même pas. Na âge oyo ayo obeta jeu. Même pas. Ah ngai, jus d'orange. Ah. Eh, remets ça, monsieur. Remets. Awa manga célibataire alambi te lo te, donc yope na bomono banolamba. Omikumisa, c'est pas bien. Na bomono banolamba makasi. Lelo nga nazaka nakoma ya esanga mpasi ntango yo obetelanga lisolo ke okoma célibataire. Etika na yebiso ke yo okoma célibataire moko forcé, Muscador. Tozala quand même baréaliste. Non, mon frère, omoni, oui, je sais, nayebi yango très bien. Baposa susu ya barappel wana te, ya bamosi na bosana, donc. Nayebi bien. Tuna koma focaliser na bango mosusu, tu vois. Mais tu souffres malgré tout ça, tu souffres, Muscador, ça se voit. Yo kasi yo okoki koluka kobombela nga visage na yo. So obombeli nga ndenge libanda, intérieurement nayebi yo mpe nayebi yo très bien, Muscador. L'autre fois nazalaki de passage e nakutani na Joceline. Nayebi ke ntango mosusu ekodéranger yo parce que olinga so masolo ya Joceline te. Joceline abota, pour ton information, ntango mosusu oyebi te, Joceline sabota e nakutana na ye na mwana. Sikoyo take moto place na pusi baraisonnement na nga plus loin eza: comment est ce que Joceline aboti si réellement viol wana to zemi wana ezalaki ya mokolo na yango? Jusqu'à présent Joceline aza kaka na mobali te. Est ce que mobali wana ti lelo azoya odéclarer mwana ye? Elle a te. Été violée quand même. Est-ce que inconnu moko boye peut-être ayaki, c'était pas bon, c'est selon badire ndenge toyoka yoka yoka, elle a été violée. Comment ça fait-il moto yango akoretrouve baempreinte to ya koretrouve baempreinte ya mokolo momali? C'est ça aussi le problème, po yango wana. Abima kaka un jour, ata après 10 ans. Non. Maneka. Alors nga nalingi yo réfléchir sur ça. Tomemama na kaka te lokola bavaurien moko boye, lokola bato moko baréfléchissaka bien te. Or moi je te connais, oza intello. 2 ans après, ni fiancé ni chéri, ata proposante aza te. Muscador, eza mpo na oloba tu souffres. Si réellement yo olongola makambo ya Joceline na esprit na yo, pourquoi jusqu'à présent okoka kozwa ata chéri te? Non, laissons le temps au temps, non? Un jour quand on va finir toujours par trouver, bah, le destin c'est Dieu, donc. Waka na kosa. L'avenir c'est Dieu, donc Nzambe moto ayebi oyo ekoleka lobi mpe oyo ekoya lobi. Le plus important, on vit, on est là, donc on se réveille le matin, c'est normal. Muscador, komona obo ozaka na posa Joceline. Tu veux que je fasse quoi? Oui. Voilà pour ça, ça ce qu'on. Non, mon cher ami, voilà pour ça, ça nazonga sino ba bêtise. Non. Mais yebisanga Tobe yango be, tobe mais yango yebisanga, be. toi tu parles de na buleni to na Est ce que buleni. oyebi bien ke famille na yo nde bakoti wana bêtise ya makambo ya Joceline? Bato basalaka yoyi na Joceline mpe eza yo moko te, eza famille na yo. Osala yango kaka mpo osepelisa famille. Muscador, famille na yo moto ebala Joceline te. E Joceline lelo komona ye boye, aza na mobali te, azokumbama na mwana ye ye moko. E namoni ye, natali ye, na étudie ye, aza ye moko. Soki tobi ke bon, oui, atrichaki yo na ndako no ya libala, tolongola yango ezalaki viol. E pourquoi ti sikoyo mobali yango azobima te mpo azwa ata mwana ye? Muscador. Kotanga Non. histoire wana te. Nga alingi yo ozala okokota na jeu ya famille na yo te. Moto abala Joceline ezalaki yo, ezalaki famille te. Osalaki nde famille bayeba Joceline kote bobandaki. Ata nga jus d'orange nayebi te. Muscador, Joceline osouffrir, yo mpo osouffrir moralement, qu'on se le dise, parce que soki ozala souffrir te na nga nde nayebeli yo master na nga ere ota mosusu déjà nayebi ke ozalaka na chéri, parce que 2 ans c'est trop. Nayebi ke ere olingi ozala na chéri. Et Joceline mpe soki acontasser yo te jusqu'à présent, e mosusu na nga namoni na mobali. Jus d'orange, ça ne sert à rien oloba ndenge olobaka n'importe quoi. Nga na posa mambo wana suti, na posa navandisa motema na nga kani, na posa teki nazonga mpo mama ya bango banda suki koloba n'importe quoi, banobenga na nga lokwa mbwa moko boye. Ça, ce n'est plus moi, donc. To comprendre ke Vise plus. To comprendre ke nazolinga te nabetela masolo ya Joceline trop. Mais to comprendre que réaction ya mama na bango ezalaki di ya réaction ya bafamille na yo. So mwa bango akomaki koréagir bongo parce que bafamille na yo baza koréagir mal. Ngai ayebi so yango ekomaki na place yo moko etaki mobali oréagir, ezalaki yo te, ezalaki famille. E mama ah, mama aotala comment est ce que yo moko mobali oréagir te, famille eréagir na place na yo, alinga asali. Nga na conseiller yo etake camarade na nga, luka Joseline, luka Joseline, luka ye, pesa ye chance ata ya jour moko, luka ye, osola na ye de face boye, oyeba nini yango eza. Mpo ti sikoyo nayebi te so oyeba réalité ya makambo yango. Outa voyage oya boye, nao se souvenir lisusu ntango oyaka, ezalaka kaka tension koto José baviole ye koto namonaki non, ozwaki ata temps ya ovanda nde boye te, osola na réalité ya likambo yango ezalaka nini. Mais soki osala nga ata plaisir te, sala ata nature plaisir, luka Joseline, parce que Muscador, ata tolobi ndenge nini, ata tolobi ndenge nini, soki destin eza kaka yo ozala na Joseline, destin décide na manière nango, bozala kaka ensemble. Nga bato te, ntango mosusu kasi nga nofake mpo na faire réunir bino encore, non, nga bato te, destin. Jusqu'à présent yo olingi te, topesa ata na temps. Bien sûr, Joseline jusqu'à présent alingi te, topesaka ata na temps. Ah non, Muscador, nga alingi, nga nayebi ozalaka motu moko oraisonnaka trop, et puis oyebi moko omona makambo na manière moko boye. Luka Josine ata une fois, sola na ye. Je vais essayer de parler na mekana koréfléchir, parce que nazwi baconseil ya bato ebele, bato lokola baFerrari Confort, sœur na nga na France, na Élysée wana, et puis j'ai parlé avec le pasteur César Massamba, pasteur. Même mon ami oyo totanga na ye ntango tozwaka diplôme, bino bozwaka nga na katanana, Manase Mayuku. Ah, Yves. Manassé. Mano aza na Turquie wana. Donc on va essayer de parler, on va essayer de causer, on va essayer de causer donc. Nga linga comprendre ke yo osala vie na yo, famille na yo mpe baosala vie na bango. Mosika osala makambo te mpo na famille, sala makambo plus mpo na yo moko, et puis futur na yo. Nga ekoma osala nga mpasi, nga auti obala, oyebi, 2 ans près oyo ezalaki makambo boyeboye. Lelo nga na auti obala, naza très à l'aise. Yo ozalaki lokola moto moko boye oserve nga na baconseil na makambo ebele ebele. Olongo alliance. Non, oyebi kin. So naye kosola nao parce que naye koluka osala nanga mission moko, donc naza posi osala nanga likambo moko ezodérange ngai. So naluki yo mpo nayebi capacité na yo, mpo nayebi oyo ozali, nayebi oyo osalaka. Yango omoni ngai na ye awa mpo nayebi mission nyonso yo napesaka ezalaka réussite. Naza na posa osalelanga mission moko, nyonso kosenga ngai nakopesa yo, Kevin. Sœur, yo oyebi ngai, ngai na bafin nalinga baaventure te, nalelaka mpe kaka. Donc so nasala makambo nanga minene kaka partir mosala, c'est sûr que sesalami déjà. Mpona oyo nazalaka ka sûr. Condition na ngai moko, mbongo na ngai. Wana kobangela yango te, Kevin. Nyonso kosenga ngai, naza na eloko nini ezangisanga mbongo nini? Yo oyebi ngai, oyebi baaffaire nasalaka, oyebi misala nini oyo ngai nasalaka, oyebi misala oyo ekotela nga mbongo, oyebi oyo ngai nazali. Nini ekozangisa ngai napesa yo oyo nyonso oyo kosenga? Mpo oyo elimele nga motu moko, donc naza na mposa komona ata présence na ye na miso na nga te. Mama, c'est ça. Sikoyo omoni ngai bamilio oyo nawumelaka trop te, yo pesaka mokanda, foto na yo. Kevin, mpona kopesa foto na ye eza facile. Nga naobimisa foto ne na telefone, nazopesa yo, mais naza na mposa ezala ata na trace te. Station alongaka. Kevin, oyo nga na tozosala lelo, soki ebimi epai ya bato, seke eza yo mpe. Yeba yo oza su na mboka te, mpo oyebi oyo nga nazali. Moto yango ye naza na posa nayoka ata trace te, namona ata ye te, nasanti ke esalami. Nazwi yango, yebaki na pokwa lelo déjà oza susa malamu. Pokwa lelo oza susa malamu, c'est bon. Jocelyne, nayebi ke eza ntango mosusu eza surprise tobima kokamba moko boye. Nga alingi na mema makambo ntina mwa suka. Muscador aza wana, yo Jocelyne oza awa. Naolinga te tobima makambo oyo lokola bana moko ya primaire. Lelo bozo se retrouver boye, boza bamarie, bobala na alliance. Nga azwaki temps ya kosola na camarade nanga Muscador, bobala na par alliance. Nga alingaki nakomisa makambo ntina suka na faire venir yo awa mpo tosmika kosolola. Dialogue eza clé na couple. Ntango mosolo abalaki yo, ni jus d'orange azalaki, ni papa na ye to mama na ye azalaki kote bobanda, ata nga nazalaki te. Nayeba yo grâce ya Muscador, idem avec bafamille na ye, bayeba yo mpo na ye. Ntango akomai prêt ya kohonorer yo, nde esalaki bafamille na ye tu bayeba yo. Joseline, to enterre nyonso, bo enterre yango eza kaka te. Fo bozala kaka tout le temps 2 ans après. Ami na nga Muscador, na namoni ata na fi moko, idem ke yo, mpo oyebi ke nakutana ino na sololo makambo ebele. Joseline, nga aza posa tomisaka moti na suka. Bozwa ta ya kosolola, bozwa vraiment temps na bino ya kosolola, mpo bobanda déjà kosolola avant biso toyebaka bino boza mwasi na mobali. En tout cas, je dois vous laisser, bozwa temps ya kosolola. Na solo na Muscador mpe Joseline, naza sûr, naza vraiment sûr que jusqu'à présent ogarde amour vrai ya Muscador. Il faut natika bino. Muscador, nga na obenga yo, bozwa temps vraiment kosolola. Donc nakozala awa comme kozala te, mais eza important nalongwa po botika kosolola vraiment. Merci beaucoup, nga na obenga. Moi, j'ai pas de problème avec toi. On a confronté. Tout ce qui s'est passé, moi, j'ai déjà oublié. J'ai déjà tout oublié. Durant ces années où tous les cas, tout ce que mes parents ont dit, tout ce que tes parents aussi ont dit, je crois que nous devons enterrer ça. Tobosana yango, afin que tout à l'avenir. Tout à l'avenir, je sais. Le problème qui est là, on doit réunir nos deux familles. To réunir bango, tosolola. Yo solola na famille na yo, nga nasolola na famille na nga, afin que toluka jour to trouver terrain d'entente. On peut pas marcher ou vivre comme ça. Pourquoi ba ennemi? To trouver terrain d'entente afin que tosilisa makambo oyo. Je pense que c'est ça. Moi, je te marié, nakota na fenêtre te, nakota na porte. Tu m'as marié. Muscador, mobosana nyonso. Muscador, comment est-ce que permettre famille na yo borejeter nga? Muscador, oyo nyonso oyo explika nga, oyo nyonso eprometa nga, eza teke yango namona. Oprometa nga ke non, eza na eloko te koyi koséparer nga na yo. Mondima vraiment ko boye, vraiment ko boye ya eséparer ngai na yo. Tu me connais bien, ozalaki les seules personnes ekoexpliquer famille na yo oyo ngai nazali. Muscador, non, oui, je sais. Je sais, parce que oyo ozoloba na ngai eza te yango oloba liboso ya baparent na yo. Non, je ne ose pas. Yo ozalaka toujours na se ya baparent na yo. Muscador, ye lelo olobanga ke non, toyokana. Oui, tu es mon mari, nakosa semblant te. Je t'aime de tout mon cœur. Maintenant, toi, tu penses que na acte oyo eleka, mobali nini ya mokili oyo to famille nini oyo bandima mwana bango akoya à se retrouver dans le pétrin? Imagine-toi, il fallait quand même toleka na bamoment moko boye pour que moto oyo, flamme oyo emeka mpe kolimwa, c'est ça. Sikoyo ozopromettre nga nini? Va parler avec ta famille. Oza oui, ma famille. Nga nazwa na baparent na nga. On va chercher un jour, bakutana, tosala réunion, tosolola. Si. Je sais pas quoi dire. Bango kani bako trouver biso solution. Oui. Moi je t'aime. Je sais que toi aussi tu m'aimes. Je t'aime de tout mon cœur. Oublions tout. Oublions tout. Aza mwana yo, aza makila na yo, tout comme mpe ngani nalingi yo directement okoma mwana nga. Bien que aza mwana nga biologique te. Je pense que je me suis fait comprendre. Souci na ngai eza ke mama na nga, famille na nga baza na part na ngai, baza nsima ya maloba na ngai. Fougère. Ça va, ça va. Nayebisaki oza mwana nga, basimbaka nga te. Osaka na ngai, osaka na ngai. Kosimba esu te, ozotia monoko. Nayebisaki yo na kosukisa yo, omoni ndenge osuki. Tia monoko te, natinda babeta yo lisusu. Tia monoko, ozofinga ngo, ozotelemela ngai. Oza nani? Natinda elema na ngai zwa torture siko makasi. Loba esu, tia monoko, tia monoko. Adota na panza elongi, omoni zwa esu mbongo, okozwa lisusu mbongo wana te. Donc ndenge oza awa, okobima lisusu na kati esika oyo, tokokufa kaka awa. Tika ye, tika ye na expliquer ye. Donc mwana oyo, ndenge naza boye, omoni bafoto oyo nyonso tu, nazokende kolakisa yango kuna. Mpe ndenge oza wana awa, okobima lisusu te, okokufa. Kobima na ngai, nazobima awa, baotika kotorturer jusqu'à la mort. Tia esu monoko, banda otia lifelo eza awa. Sala prière ya suka, mpo nde naopesa mokongo, okufa. Oza na pema te, okolongwa te. Tika ye, aza eloko te, aza finite. Osakana na ngai, obanda kotelemela nga. Ngamu napesi yo mission, osala mosala, ozwa mbongo bonga. Ozotelemela nga na balabala, na miso ya bato, ozokole ngai, kolenga lisusu. Nyonso na ngai nasala mpo na yo esili. Sala prière ya suka, ndenge nake boye. Adie, sambela, ale sala mosala na. Papa kani nde oloba. Donc nalingi désordre eza su na famille te. Papa na nga ozali place wana, mama ozali, mama bokilo na ngai mpe aza wana. Kaka bino moni mutu bosemaki désordre na bino, bosamba biso toya baparent. Mama, tokotika mambolo, pardon. Naza problème esu te. Est ce que naye koswana mpo obandi obwakelanga mbwakelo? Olingi désordre te. Nazoloba. Ntango bato misusu baloba, oloba te. Nga mama nazomizwa kisi, nazosisi obikela oti hôpital. Masengo, kimia, tuyoka mwana. Mpo bandi obwakela yo, yebisa, yebisa nde mwana akoma obwakela ngai, obwakela. Arrêtez, arrêtez. Arrêtez, arrêtez les musiques. Arrêtez. Nalobi arrêtez. Kaka nde na bande koloba donc. Mwana mama aboti akomobwaka ya mama Mama, okotika nga ata naloba te. Okotika nga ata naloba te. Natiki. Papa, nasangisi bino awa mpo na koyebisa bino eloko moko. Omoni na mokili, mutu nyonso azalaka na ba erreur na ye. Et mutu moko te kati na biso awa akolobaka aza parfait. Et puis tant tobalanaka, tobalanaka pour le meilleur et pour le pire. Aza te. Amen. Batala pe pire yango. Alors, devant tout le monde, devant papa na nga, devant ba parents na nga, devant ba bokilo na nga baza awa. Lelo na décider après avoir kosala ba enquête, après avoir kosala ba étude, etant que mutu oyo atangi, etant que mutu azo réfléchir, bien que bato balobi. Bakisa pe etant que gynécologue, gynécologue. Papa boyokanga pardon. Etant que mutu oyo atangi, etant que mutu oyo aleki na banc ya école, etant que mutu aza sage, aza na sagesse oyo Nzambe atia kati na ye. Natali mwasi na ngai abotaki, azalaki na zemi, akomettre adultère, asalaki boye, asali boye, nyonso oyo biso nyonso toyebi wana. Aujourd'hui je me rends compte que 2 ans après, soit-disant peut-être tokoloba zemi oyo azalaki nango oyo lelo aboti mwana, mokolo mwana wana ti lelo abimi te. Azobanga epaka. Eza na mutu moko te azoya Azobanga epaka. Ayebi ke epaka ekokomeli ye. Papa. Mais yo ke en tant que gynécologue. En tant que gynécologue te. Mais en tant que mobali oyo azwi temps ya kodepense mbongo na ye, abali mwasi, aza na posa basala vie. Aujourd'hui je me décide ya kozala kaka pembeni ya mwasi na ngai. Naza na posa na vivre na ye. Eza erreur ya vie oyo eseleki, eseleki yango na posa kati na biso awa. So ntango nyonso oyo okosaki biso, oyo okosaki biso pourquoi? Yo moko moto losanganaki na baninga oyo losali mwasi na osangani. Sikoyo olingi mpo okende na biso na ndenge ya mokuse, obandi omeme biso nanu boye tanke mwasi, tanke nani, mobali amonini te. Papa, ngai tanke toloba nyonso tokoloba, toloba nyonso bokoloba, bofinga ye, bosala nyonso bokosala. Soki obengisaki ngai awa namona babebe ngai na ya te. Eza bêtise te, eza nini, tozosola entre famille, tozosola entre les deux familles, toluka toyeba. Naza kizengi te mama, nasali ba étude na ngai, nasali ba analyse na ngai. Oyebi mama kulutu na bino alinga alobaka oza alobaka embosu, yo mpenza oza embosu, embosu mpenza ya mwana mpenza embosu nde yo. Puisque non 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 mama, non non mama, nani Muscador, omoni ntango naza koluba na yo talaka nga na miso, oyoki kotalelaka nga te lokola moto moko aza kotalaka na se ya na se ya na se ya mabele ebima lokola zoba moko boye. Non, kobimisa nga zoba na yo te, kobimisa nga embusu na yo te. Zila na solo na beau frère Willy Kayembe. Alors bon, oui beau frère, bien, oui beau frère, naza nano na ndako ya ye nani mwana kazine yo zoba ya Muscador ya docteur Njadi Leteta donde die alinga solula nanga kasi yebisa docteur ya zida do patiente nga nasala bino la pene. À tout à l'heure, ciao. Oui, à tout de suite. Je me rappelle docteur Njadi Leteta tout de suite. Oyuki oza zoba, omemi biso nano na masikala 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 mpo na suka oluba ndeke na sololi deja na mwasi na ngai. C'est du n'importe quoi. Soki nazolobaka na yo otalaka ngai, oyoki nakogangela yo na ndako na yo, oyoki talaka ngai, kotalelaka ngai te lokola moto aza kotalaka na se ya mosusu ya mabele, oyoki. Non, si lolongi tumbu. Te, nalobaka. Bino lozali 70%, le reste. Oyo 30 wana ba debrouiller biso yo to debrouiller na 30 wana. Nalobi boye papa, omoni na vie ntango bato bakutanaka ezalaka mpo na bango mibale kaka. Tozoboya te mabe eyaki, moto abeti maboko na problème oyo aza te. Ndenge aza wana namekaki mpe kosola na famille na ngai, nabengai neti Chita Bokole ya Guy Kinda, namekaki kotalisa Chita Bokole ya Guy Kinda. Aza leki na ngai, nameki kosola na ye problème ekomeli mwana, ndenge explication ya mwana ke badrogaki ye, basala banani basalaki. Nasololi na nani, Mami Nzungu ya Antoine Nzungu, ye kutu aza servante de Dieu, ayembaka. Alobi totika nyonso na maboko ya Nzambe. Ntango namoni bokilo na ngai ye na ndako, napambolaki Nzambe ya Mami Nzungu na bi aza na bomoi mpo na koya koloba oyo ye alobaki. Mpe lelo abengisi biso, toye lelo na ndenge tokutani, toza ndenge toza boye. Papa, totika kaka Nzambe asala, totika bango bolingo na bango ekoba nango. Mama, si nalobi ke lolongi bobimi molonge, nandimi mokili e bakomi kutuni mama outi wapi, motu lokola ngai nakosali nini na libala oyo? Muscador obimi mulonge, lobi le Seigneur lobimi. Papa, s'il te plaît. Eza buzoba kobima mulongo oyo abimisi Jésus. Oh, Nzambe akomona papa. C'est quoi ça? Oyo nini? C'est qui? Aza nani? Nani yango? Monsieur. Papa ye. Aza nani? Monsieur. Oyo yo moto oyebi ye. Mais qu'est-ce qui se passe ici? Aza nani? Nayebi ye te. Ngai nazali na tante. Monsieur. Masiango, telema, tukenda pa ya docteur Nzali de tete. Okende nini? Tukei pa ya docteur Nzali de tete don de die tika bango. Qu'est-ce qui se passe, monsieur? Okota kaka ndako na nga te. Biso tozela biso pa ya Wilika Yembe na docteur Nzali de teta. Kei. Papa, yo okende nini? Papa, luka oyeba soki eza nini. Pardon. Yaka tukende. Malimbisanga. Toyebani, toyebani. Azoba, balimbisa ye. Papa, oyebi ye? Hein? Oh, nga nini? Nga nini? Ngai nini? Ngai nasali nini? Oh, ngai nini? Oh, nasali yo nini? Biso tofandi, oh, ngai. Qu'est-ce qu'il y a? Okota na ndako na nga nini boye? Hein? Hein? Te, bazolanda yo. Malimbisanga. Papa, soko kuluna losalaka makambo na bino kuna, oyuki général Kasongo azokangaka bino kuna. Mais papa, zala boyoka ye nani. Qu'est-ce qui se passe? Colonel Dani Oleko azokangaka bino kuna. Biso awa te, oyo ezali no na malheur ya vie na yo. Akosaki nga. Hein? Papa, lobaka nani nini? Nani amalheur ya vie na yo? Vie na ngai ekufa, okende okufa, kokufa boye te. Faut n'avouer vérité, s'il vous plaît. Luka place na motema, nolimbisanga. Nani ngai? Mobali na ngai yebi yo te, aolimbisa ndenge. Yo te, nayebi ni tata ni o ni mama ni o ngai. Bakosaki ngai. Nayebi ye te, ozoteleka boye te. Ngai nayebi ye, ngai nayebi yo. Makambo na libanda so bamenace wapi? Ozotelanga mabe boye, ozotelanga mabe boye. Ngai nayebi ye, ozotelanga boye. Ngai nayo toyinzile moko, ngai nabetili ye wapi? Ngai nayebi yo, ngai nayebi yo, ngai nayebi famille yo. Oba bien. Nyonso ekomi na famille na yo. Omba, ngai nayebi famille na ngai nayebi famille yo, ngai tata ni yo na mama ni yo. Ngai Nani nakozaki yango? Nayebi eloko te, nayebi mpenza eloko te. Joseline. Nazoloba makambo solo, nayebi ye. Limbisanga, ngani eza porte malheur ya vie na yo. Quoi? Nyonso ekomelaki yo, ngai ndoteya nango. Nyonso ekomelaki yo, ngai ndoteya nango. Na nga nomoni nga boye, soki osauve nga te, donc nayebi te so petit moko osuka. Natali, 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 natikala kaka na yo. Nayebi ke azalaka na pire sere na nga moko ya prêtre, asola vrai. Donc se balinga omona petit nde kuta souffri souffri te. Nayebi ke yo olingaka nga nakanisa kanisa trop te. Donc so problème eza directement na obule sere na nga mokonza Dubai, po yo Dubai etosaka. Nayebi ke Apa Dubai na okesuwa yango nde esa lelo ngai Karine Tutu natelema boye. Danger etalaka, mais sœur, bon, vraiment petit sœur naa na petite moko boye, faut na récupérer. So na ndenge aje na ndenge ba guerre esprit na wele na masta na nga moko. C'est na okota zamba. Mais na na mandoki te. Donc petit no aza na problème ya l'art na degré moko ser so donc so osali petit no nefis kataka milo ya pamba. Ser defisa petit na yo. Oyebi kende oza wana nga nakoki odefisa mbongo te. Normalement c'est. Nga nakoki kokabela yo mpo oyo nga naza nango na ndenge tozala biso mbale nakoki odefisa te nakoki olinga mpe te ke yo bando olelalela nga mpe nde naza boye na ndai koluka yo. Te ser loba na opesa ngai to osa nini? Naosepelisa yo donc oyo naopesa yo eza oyo yo ozoluka kutu eza moke oyo nga naopesa yo eleka makasi. Mission naopesa yo eza ya famille na nga moko aza petit sœur na nga propre donc naoyebisa yo oviole ye na naposa oviole ye mais kobanga na yo te. Zela na sœur. Ozobanga ndenge ni ngai motu naopesa petite sœur na ngai propre nga motu na oyebisa ozobanga mpo ani eloko nini ezobangisa nga moko kolo leki kutu na obanga te yo sala yango kaka yo kobanga te bamakambo oyo osalasala oyo kutu ya mokie eza bale eza na maboko na ngai moko nyonso oyo osenga nga nga na opesa na ngai me nga naza besoin kaka. Nyonso oloba na ngai nde tovandi oyebi nga nde nazalaka natambola partout na mbongo na saki nazangi eloko moko te oyo osenga ngai na ozanga opesa yo montant nyonso okolobela ngai nde tofandi boye na d'accord na opesa yango na sheki te na opesa yango dans l'espresse. Ok, c'est bon. C'est un ensemble. Ah bon? Ensemble. Otielanga combien? Yo loba nga nayebi montant olinga te oyo nyonso oloba so nga naza nango sur place napesi so naza yango mpe sur place te toke na ndako sikoyo oke kozwa na ndako naa na problème te naa besoin kaka yo sala. Sécurité nini, assurance nini ozo assurer nga kota sécurité na nga? Nga liboso napesa code na te eza liboso te eza viol ya na osala yango ya famille na yo nayebi te bisa oplanifie makambo ndeni. Makambo eza yango normal yo kobanga te nga mo nayebi nde nini okota na nde nini osala makambo nyonso tout yo ozalaka kimia. Bon, tu as 6000. 6000 c'est on obetela yango vite fait. Osenga mbongo bien sûr. Tu as 5000. Nzela kasi tolobi 6000 yo moko kakoli 5000. 5000. Yo mutu na ngai 4000 wana ta mosusu mpe napesi oyo avant goût soki esimbi miso esimbi yo moko omona nde na osepelisa yo mpo ngai naa na besoin na récupere mobali na ye mobali wana abongi na ye te naa na mposa nazwa ye. Ok, c'est bon. Yano Karine mutu utilisaki nga. Arrête, monsieur! Arrête! Monsieur, tu as ruiné ma vie. Hein? Au lieu de détruire foyer nanga. C'est ça? Tu t'es comploté. Toi et Karine. Oui, pour vous rendre vulnérable. Alors, tika na. Oui, mais comment vous commettez la vie? Ma femme. Ma femme. Ma femme. Tala États-Unis. Monsieur. Mais okoboma ete. Jeune garçon boye. Olingo mema ngambo. Mosala ozwi na vie bautilize okende kosala buzoba na Non! na bafemme marie papa yo mobali kitoko boye mais ta ndenge sikoyo nde bona na beti yo boye sikoyo ndenge okomi se kosali so na famille mosusu babeti yo okomi na eta oyo alingo ya okufela awa. Tango. Tango. Comprenez que nangaki sa vérité atindaki baleve nga nde batortire nga. Kaka ye Karine lisusu. Ezaka mawa Nzambe. Okomema ngambo otaetanadi. Kadi. Yaka. Yaka. Nalobi yaka. Yaka yo moko oyebi makambo osali soni oyokisi biso. Karine. Motema mabe ti na leki na yo. Ye nani? Mwana mama na yo. Ye nani? Eh, Karine, oyo aza nani? Oyo nani? Oyo nani? Oyo utilizaki. Osala leki no mabe. Donc yo mobali oyo ozwa mobali na Dauphin. mobali ya leki na yo. Oyo nga nakuta na ndako yo. Hein? Yakati. Eza yaka. Noko, nani lekela? Maman, maman, papa, papa. Muscador. Papa, papa. Maman, papa. Appelle la police. Maman, papa. Oyo site kitoko ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Botala ba filme botala nyonso. Oyo site kitoko ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Botala ba filme botala nyonso. Les Amis TV ya biso moko ye. Bofinga batonga botonga. Les Amis TV ya biso moko ye. Image qualité sans boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis site ya kitoko eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis site ya kitoko eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les amis TV ya biso moko ye. Site malamu nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya.